Babulletin ezongi, soki babulletin ekomi, kokomisa babulletin mpo na raison technique, alobi yango, il faut bareporter baélection ntina le 30. Bon, le 30 décembre, bato balingi kotomboka mwa, bon, basapese. Mais maintenant sikoyo ekomi ndenge nini? Baélection ekoma ya côté ya est, plus précisément je crois na Bukavu, balobi na Beni ezala na mars. Nazoyeba te baélection nini kozala mars, baélection présidentielle ou bien baélection législative ou bien municipale. Alors nayebi nano te, c'est pas possible. Ou bien bapréparaki kuna bango ke baélection kozala te, balingaki kofutisa bato bambongo te, bakende kosala bacandidature, bato basala banini, bapropagande, tout ça. Non, basaka na esprit, osaka na esprit ya bacongolais. Mais moi, je vous assure, selon l'analyse, selon banini tozomona, selon les renseignements que nous avons, soki baélection oyo se tenir te le 30, attendez voir quelque chose na Kinshasa, parce que le peuple n'est toujours pas dupe, hein, que basakanaka na peuple congolais, basakana na peuple congolais. Merci beaucoup, mesdames, demoiselles et messieurs, chers amis, fidèles téléspectateurs. Merci parce que vous avez bel et au monde entier, vous avez la conférence pour la information, il y a net, peu clair, chers amis. Fidèles téléspectateurs, comprenez vraiment, émission la biso Showtime, pour la bino, ba combattant, ba congolais, partout, il y a monde entier. Tu es awa kuluka, Papa Lolo, les sous tout en tête reposée. Selon ba mirmi, ba miringa mbilinga, élection à la reporter. Dans ma province, monsieur, ba siku ba reporter en haut. Tosolongo na kati ya émission na biso avec Papa Lolo. Merci beaucoup na lobo, c'est je suis Didi Dipumba. Émission na biso Showtime yango, je suis avec Papa Lolo. Kombo na ngai Mampuya Ntima Lolo, babenga ngai Papa Lolo. Nde bayebi nga mingi na kombo wana mpo naza papa ya bana. Ok. Merci beaucoup papa Lolo. Élection comme na mbutu mbutu en veille pour tout ça, élection mbutu mbutu koto le 30, le 30 c'était le sur le 30 na ba province mosusu eza reporté na mars. Nayebi te réaction na eza nini? Réaction na ngai ezali à chaud, hein, genre, ce sont des quoi, nini, ba farce, hein. Soki ba farce, bato osala ba farce na ndenge wana, parce que moi je connais que koreporter baélection, ça prend du temps. Tolobela yango na premières élections esamaka na Congo, c'était depuis 1947 que l'autorité belge aza kopréparer baélection mpo na Congo, baélection donc municipale, tout ça depuis 1947. Lokola basalaki yango te, bareporte yango ti baye kosala yango na 1957. C'était la première fois que bacongolais basalaki vote, bavotaki. Alors omoni ke wana report moko ezalaki justifié avec le temps, la préparation ntina na 57 baye kosala. Mais oyo ya biso sikoyo, koreporter baélection ebandaki déjà dans 2016, 2016, hein? Bon, 2016 elingi kozala baélection pour la troisième fois na Congo bandaki gouvernement eza en place. Alors esalamaki na 2016 te, bareporte, toloba ntina 2018, basali baarrangement, je ne sais pas, bacontact, réunion sur réunion, baconférence na baconférence, baye koaboutir na date ya le 30, c'était le 23. 23. Le 23 décembre 2018. Alors baye na bamachine à voter, bato batergiverse, balobi, balobi, balobi quand même. Na suka bato balobi: non, todiskutaka pamba pamba kaka te, tondimi bamachine yango. Kasi bandimi bamachine, premier coup nini? Veille ya baélection, bamachine eziki na Kinshasa. Allez-y comprendre quelque chose, toyebi nano te. Alors que ya bato mosusu, bacongolais averti, baprédisaki yango. Soki toloba yango na sens wana, balobaki yango ke bokomona bakozikisa bamachine wana mpona koretarder baélection. E esalami mpe ndenge wana, bamachine ezikaki na Kinshasa. Donc tozomona déjà bafarce déjà ese ebandi wana. Alors sikoyo bamachine eziki, le président ya CENI alobi: non, il y a pas de problème, tokoarranger bamachine mosusu tozalaki en surplus na banini, tokoramener yango na Kinshasa. Il l'a fait ou il l'a pas fait, on ne sait pas. Aye: oh non, babulletin oyo esikaki, baye kosalisa soki babulletin awa na Afrique du Sud, babulletin ezongi. Soki babulletin ekomi, kokomisa babulletin mpo na raison technique, alobi yango, il faut bareporter baélection ntina le 30. Bon, le 30 décembre, bato balingi kotomboka mwa, bon, basapese. Mais maintenant sikoyo ekomi ndenge nini? Baélection ekoma ya côté ya Est, plus précisément je crois na Bukavu, balobi na Beni, ezala na mars. Nazoyeba te baélection nini kozala mars, baélection présidentielle ou bien baélection législative ou bien municipale. Alors nayebi nano te, c'est pas possible. Ou bien bapréparaki kuna bango ke baélection kozala te, balingaki kofutisa bato bambongo te, bakende kosala bacandidature, bato basala banini, bapropagande, tout ça. Non, basaka na esprit, osaka na esprit ya bacongolais. Mais moi, je vous assure, selon l'analyse, selon banini tozomona, selon les renseignements que nous avons, soki baélection oyo se tenir te le 30, attendez voir quelque chose na Kinshasa, parce que le peuple n'est toujours pas dupe, hein, que basakanaka na peuple congolais, basakana na peuple congolais. Il y a aussi des gens, bato bamona kaka te ke armée congolaise d'abord ozobenga yango 10e armée ya Afrique. Na expérience nini? On ne sait pas na expérience nini. Na tomoni te expérience bakoma 10e mpona armement. Soki baquérir baarme nde bakomi 10e? Non, moi j'ai vu des armées oyo ya Afrique oyo baza ba armement makasi, bazali, mais oyo ya biso na minimiser yango te. Mais je doute fort, parce que banda baguerre oyo esila ya barébellion ya banini, tomoni sika armée na biso ase déployer na force na ye te, adémontrer que toza capable ya kotenir banini. Non, ça sont des farces. Bon, on nous apprend encore que bamilitaire mosusu baye na mboka, baye soki na babateau, soki na banini, on ne sait pas. Bamilitaire wana bauti wapi? Parce que bato balobi yango, bamoni, po soki bamonaki te, balinga koloba te. Lokola bamoni, moi je n'ai pas des informations sûres, mais bato lokola balobi yango, bamoni yango. Nungunungu ezalaka mpe parfois, il faut landa yango. Soki tovérifie ke eza faux, likambo te kozala faux, mais il faut prendre les précautions. Bato wana bauti wapi? Bamilitaire wana bauti wapi? Et puis toyebi ke bamilitaire ya Congo oyo bazalaka na bacamp, bazalaka na baarme te na bandako na bango. Baarme ezalaka na magasin d'armement. Bon, sikoyo soki eyoma ye, bamilitaire bozokumisa nini, bakose défendre ndenge nini? Faut bakende magasin d'armement d'abord. Ennemi so akoti, ayebi bino mayele, akokende liboso nano asabote na magasin d'armement na bino. Bongo sikoyo boza na baarme na bandako te, bokosala eyoma yango ndenge nini? Donc résister ndenge nini? Donc ce sont des farces. Batika kosaka na peuple congolais ndenge oyo. Nous ne voulons plus ya makambo ya busoba. Congo elingi baélection, parce que bakanisaki ke baopposant bakoboya baélection. Lokola bazalaki na makambo machine à voter, machine à voter, balobi: ah, bakokende kaka machine à voter tititititi, bakosambouria biso mpe totingami machine à voter, ekosalama te. Bon, bato bandimi à la fin machine à voter. Sikoyo badate yango mpe ekomi yango oyo. Mais pourquoi koreporter sikoyo baélection? Parce que ndenge basali kaka ke bareporter côté ya Est, c'est-à-dire ke baélection nyonso eza reporté, donc ekozala na yango te. Toyebeli yango na ndenge wana. Alors sikoyo lokola baélection ezala te, c'est ce que j'ai dit, il faut s'attendre à quelque chose. Bacréer dans badiversion moko boye: oh non, machine eziki, oh non, kuna te moyen te, oh kuna. Oh, mais comment tout ça? Mais sikoyo komi bakomi kozwa baalbi: oh non, soki nini. Bon, na Est yango balobi kutu nini? Oh, mpona bamaladie oyo eza kuna, Ebola, situation eza bien te. Mais soki situation eza bien te, nde situation wana eza bien te bandaki kala, ebandi lelo te. Au départ balinga koloba na biso lere kaka machine eziki, balinga kozala na courage ya koloba ke non, lokola machine oyo eziki, toreporte baélection ntina mars. Balobaka ntina mars, balingi otala réaction ya peuple. Mais oyo bakosala bafarce ke non, côté kuna ezala na mars, côté basala baélection, nayebi te. Soki bavote président le 30, soki baélection yango ekozala, mais parce que toyebi ke ekozala nango te na ndenge kaka makambo ezomonana ke ekozala te. Soki bavote président par exemple le 30 décembre, eke kuna nini bakosala na mars? Bango bakovote sous président, bakosala ou bien barésultat oyo bakozwa le 30, bakozela ti na mars, banani bavote, baya kokangisa yango mpo baproclamer président ya république ya sika? Non, ça c'est pas normal. On voit que le pays est occupé. Lokola le pays est occupé, bato mpe bakokangola mboka oyo bazali. Merci beaucoup, papa. Lelo tomonaki moto okwa gouverneur ya ville ya Kinshasa, André Kimbuta, astoppe bapropagande. Babi bapropagande estoppe, bato bafayulu, banani basala susu propagande na Kinshasa te, to bameeting te. Nayebi te, asi aza gouverneur na mboka, pays oyo eza na moment ya campagne électorale, gouverneur astoppe yango. Nayebi te soki omonaki yango ndeni. Gouverneur, bon, gouverneur aza na nini, na, comment on dit ça, Aza na ba prérogatives na ye ya ki gouverneur ya ville ya Kinshasa, mais makambo mosusu eza na echelon national. Ya ko ko extrapoler yango na nini te, naloba na ville na ye ya Kinshasa, mpo alobaki na Kinshasa alingi banini te boye. Côté mosusu sikoyo bango basala na bango kaka na Kinshasa. Non, wana eza affaire moko eza national. Ye il faut asenga na autorité na ministère ya nini, ya, comment on appelle ça, ministère intérieur. Ye nde moto akoki koloba, akopesa ye autorisation. Bon, olingi ozwa décision boye mpona Kinshasa, bon, ça va, mpona Kinshasa soki osala, osali yango. Mais nayebi te soki ndenge na administration na bango ezalaka, ozwaka décision na affaire moko eza affaire moko nationale, eza affaire moko ya Kinshasa te, eza affaire nationale, parce que ezosala ma ville ya Kinshasa. Alobaki parce eza na ville na ngai ke non, non, parce que la ville ya Kinshasa eza partie ya Congo. Alors le Congo est dirigé nationalement et n'est pas et non, Kinshasa est dirigé nationalement. Kinshasa eza dirigé à part te, eza ville à part te, eza ville ya kati ya Congo. Bien sûr eza capitale ya Congo, mais elingi oloba te ki azwa monopole ya kozwa badécision mpona na ville ya Kinshasa, parce que la ville de Kinshasa, makambo oyo azwili décision eza makambo moko national, eza makambo etali ville ya Kinshasa kaka te. Ok. Merci beaucoup, papa. Bongo avion oyo tosala crash, basoda bakufi ebele, tomoni bafoto, baimage, basoda ba FARDC plus de 60 quelque oyo bazwi bachoc, mosusu bakufi. Donc nayebi te, réaction eza nini? Ah, réaction yango eza boye, je vais étudier encore une fois de plus. Basoda wana baza kokende wapi? Bazalaki na mission nini? Eyebani te. 300, plus de 300 militaires baza na avion, bazokende soki wapi, mission eyebani te. Après ça, avion ke okweya. Non, omoni ndenge nalobaki awa, bato bazoluka basala badiversion na ba ba alibi, bazoluka ba excuse, bazoluka bamoyen nyonso te kodétourner attention ya bato. Ekozala mpe coup monté, batruquer avion. Tomona mpe baavion batruquer yango, bakende kufa kaka, basacrifier bato, bato bake bakufi mpo bino bato bakufi kuna. Sikoyo ale non, raison lokola avion ekwei kuna, faut tosala baenquête, totala soki nini, élection kozala kote kuna te. Oh, non, toyeba basoda wana baza kokende wapi, avion wana edekolaki wapi, mission na bango ezalaki nini. Toyebaki, ah, baza kokende boye boye boye, ça va. Mais avion ekokwea kaka boye, bien sûr banini, baaccident ya avion ezalaka, mais batalaka mpe bacause eza cause dû à quoi, l'accident est dû à quoi. Mais oyo tozomona ke na ntango kaka baélection, makambo ekomaka ebele, machine eziki, avion ekwei, basoda mosusu bauti soki wapi bakoti, kote mosusu toza malade ya Ebola. Non, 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 oyo eza likambo moko faut kotala yango de plus près. Faut koyeba, peuple congolais bafungola miso, bayeba eloko nini ezotambola na kati ya mboka na biso, parce que le report à date ya 23, faut bato bakanisela yango. Merci beaucoup, papa. Na micho bato baotala biso, na micho monde entier, bafamille eza na Congo, yo mpe nanga lokola bafamille na biso eza na Congo, bazobanga na période oyo ya bafete na bango baélection oyo. Mosusu tozoyoka basoda wana bayeba kokotela bato na bandako. Morale nini okopesa bacongolais nyonso baotala osikoyo? Na peuple congolais na koloba kobanga kaka te, parce que si tokomi déjà na point ya non retour, basoda wana baye, nazoloba te parce que naza na Congo ti. Soki nazalaki na Congo, nalinga kotenir même langage. Basoda wana bakoti mpona koya kosala mobulu na Congo, mpona mobulu na Congo te, mais mpona kosala mobulu na peuple congolais. Il faut biso peuple congolais to résister. Mais basoda wana mpe bayeba ke bango baza kaka na monopole ya makasi, bango kaka te, bango kaka te. Soki peuple congolais aza déterminé, basilisa biso. Soki 80 millions tozali, basilisa ata 3 millions, tomona bango ke basilisi 3 millions boye, bato bakufi, et puis mosusu batikali na bandako, bakima, tokokimaka lisusu te. Peuple congolais abanga te. Si tokufa, ndenge balobaka expression wana, okufa okobanga ndenge opola, parce que soki orésister te, mboka ekokende kaka ndenge wana ti edindi edindi, tokomi baesclave. Au moins lokola nanu tozali nano déjà, tosi bandi kokota na esclavagisme yango, tosala makasi todinda libela te. Oyo bakoti bayeba ke baforce mpe mosusu ezali oyo ezali ya kokangola Congo. Bayeba lokola soki bakoti na Congo, bayeba nzela ya kobimela, nzela ya kokota peut-être bayebi yango, mais kobima na bango ekozala mpasi. Ok, merci beaucoup. Tomoni Laurent Mosengo abi awasangisa Félix Tshisekedi na Martin Fayulu. Nayebi te soki eza basoupçon wana baozala na quelque part, basolola mpo na mboka. Nayebi te, ini wana ya Félix Tshisekedi na Martin Fayulu, yo okotrouve yango comment? Oui, eza bainitiative ya bien, parce que tout Congolais oyo aza avisé, il faut akokosala yango mpe. Moni bato lokola Ba to ba soki babengaka bango mpe ba ex, soki ba ancien cardinal, to ba aza na titre na cardinal, mais aza lisusu archevêque ya Kinshasa te, soki nde balobaka, mais azali cardinal, aza bato aza mieux placé ya kosangisa bato, parce que l'opposition ndenge ezalaki nini, Lamuka na oyo mosusu, Cash, soki baza ensemble, mais bakozwa pouvoir bien, bakozwa pouvoir très bien. Mais soki baza ensemble te, ata baélection esalami, nazo bango bien, ata baélection esalami, soki baza ensemble te, baza na moins de chance ya moko na bango agagner, ozomona. Mais soki baza ensemble, imagine que bato ya Fayulu, bato ya Cash, bato ya Cash bazosala ensemble, bato nyonso bavote bango, ah, kote kuna mosusu ekokwea, ekokwea carrément na makambo na bango baza nango. Bato oyo bayini bango déjà bakokwea déjà. Mais biso eloko tolingi nini? Nalobaki yango na émission moko asalaki awa, nalobaki FCC wana basalaki kutu bien, il fallait baopposition mosusu basala ndenge wana, FCC oyo ya bango, parce que front commun nde yango moto esalaka ebikisa makambo. Po soki boke na idée moko, bokokwesa Belgique. Le bazalaki Belgique, bazalaki toloba mpo bango balobaki teke toza front commun, mais bapère na biso oyo bakendeki, balobi biso toza front commun, toza front commun mpo tozwa likambo tozoluka, bazwaki yango. C'est la même chose, opposition ezala kaka moko te. So eza moko, tokobattre, tobattre, bakobattre. Mpo ngai botianga na nini te, nazosala baanalyse na ngai. Soki nazoba tokobattre, parce que nous ne voulons plus de ce gouvernement oyo evandi wana, ewumeli mpe trop, il faut changement ezala. Alors c'est une bonne initiative. Merci beaucoup, papa. Message ya bacongolais tout, bandeko tout, baopposant, pouvoir, bato tout baotala biso na miniti oyo, oyo motema bango na Congo, message okopesa bango nini po tokabana? Message ezali ke peuple congolais abanga te, abanga lisusu te. Tosi topola, tosi tokufa na biso, kobanga so kopola te. Mais kokufa na biso eza kokufa libela te ke tokufi, toza na période moko assoupissement tolobaka yango. Donc bakokolamusa biso, tolamuki, ngonga ebeti, tolamuki, tolamuki, mais tomitika te ke tokufa libela, parce que soki tokufi kaka boye, ba esili, Kongo na biso ekei, parce que déjà occupé, Congo eza occupé. Fo nyonso yeba mentalité na ye ke Congo eza occupé. Bozomona bino moko, lelo likambo oyo, lobi likambo oyo, lelo likambo oyo, lobi likambo oyo. Donc ça ne sert à rien. Baélection wana toyebi te soki ezali, tant mieux, mais tozoprédire yango ke baélection eza nango te, ekozala nango mpe te, parce que tozwi barenseignement, tozwi bato balobaki ke bokomona bamachine ya vote bakozikisa yango, mpe esalami ndenge wana. Donc tolanda lokolo na bango, baza na bonne information, bayebi ke élection ekozala te, ekozala te. Mais il y aura une force qui va surgir au Congo oyo ekochange makambo. Un point entre bapeuple congolais, boyeba ndenge. Numéro ya téléphone nanga bayebaka, 073, numéro ya téléphone nanga, oui, 073 42 53 947. Soki oza à l'étranger, otie plus 27 73 42 53 947. Peuple congolais baza na courage, babangabanga lisusu te. Soki baboma, baboma biso tout, mpe bakosisaka biso te. Une période Mobutu alobaka na baaméricain: boya koextermine biso. Tozali soki lelo wana tozali soki combien, soki 40 millions, soki 22 millions kaka, boya kosisa biso nyonso tout. Kobangabanga mpe soki eleki, tokozwa eloko te. Ok, Nzambe abatela Congo, bosambelaka makasi, biso mpe tozosoutenir litoyi. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers amis, fidèles téléspectateurs, nous sommes arrivés à la fin. C'était là Papa Lolo, président Lolo, analyste moi tozarne awa na mboka oyo Afrique du Sud. Merci beaucoup. Bino tout boti kolanda ndenge Papa Lolo à répondre na ba question na biso. Merci pour bozalaka ebele, bobenganga partout na monde entier pour kozwa ba information ya mboka na biso Congo. Nazali na sango mpona bino, Papa Lolo, analyste makasi na kati ya mboka oyo. Merci beaucoup na le boss Josué Didi Dipumba. Merci beaucoup na bato tout botalaka Congo France. Napesi bino mbote, bozalaka branché, bokozala desi ata mokolo moko te. Merci beaucoup na Jonathan Lipana swe makasi oyo akangi mboka oyo na bandenge na ye. Napesi ye mbote jeune d'ici. Merci beaucoup. D'ici là, portez-vous bien et avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.